mwana ya Glodit ya suka na mwana ya Tracy Mbelenge pro naza sir 98%, 98%, mwana wana azali mwana ya partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de chaque topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mwana ya Glodit ya suka na mwana ya Tracy Mbelenge pro naza sir 98%, 98%, mwana wana azali mwana ya Tracy Mbelenga pro aza mwana ya moto mozusu te. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote ba rando na ba randonnette, mbote ba oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Anoiri, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko nanga lisolo oyoyo iboso pona yebisabino nga naza papa Matondo te. Papa Matondo azali membre ya ba groupe to ba fanatique ya Karine Mokonzi. Nga naza fanatique ya moto te. Non, naza fanatique ya Grace Mbisi wana na yebi. Mais tant nazoleka na net nazalaka comme spectateur na tali ba biloko sima na sali ba émission nanga. Mais na ndenge siko ya normal nazalaka nde fanatique ya Grace Mbisi. Alors moyena wanga nango ezate po bato na vie normale bayebinga banda kala nazala fanatique ya Grace Mbisi parce que ndenga banda kolinga kolongola en tout cas et banda kokwesanga tout le temps. Alors bon bande kuna ngai likambo ya Tracy Mbelenga pro ndenge ningali boye liboso na kosenga papa Matondo merci na ndenge créer likambo na yewana bien sûr ezali ya lokuta mais et ça l'est bien parce que Glodit ya suka na Tracy Mbelenge tilelo balobaka te. Et tant que site na bango Elengi ya Congo ezali site oyo et participer pe na barando et participer na kopesa biso bilengi et participer pe na vie ya Karine Mokonzi pe a participer na vie na bango. Alors lelo vraiment na sepeli mikolo oyo donc na sepeli ndenge ba fanatique wana papa Matondo asali bombe moko et lobisi Glodit ya suka et lobisi Tracy Mbelenge en tout cas ngai esalinga goût et puis tango Tracy Mbelenge ya lobby ya suka lobby en tout cas esalinga vraiment goût na ndenge osakana te po ngai eloko na lingaka mingi ezali nde rando. Bon pona continuer lokola pe na lobby biloko na lingaka na yoki nati lokola ye asali eloko moko komo nango zéro bêtise. En tout cas, Ezaïda m'a bêté. Mais, na évité bêtise ni nyo azoloba. Soki biloko nga na linga lokola rando, to biloko ni. Mais je crois, nati lokole, tant azoloba zéro bêtise, azolobela, biloko le kaka internet. Alors, biloko le kaka l'internet, batu batalaka yango mingi, ezali biso, bata wapi, batu ya diaspora. O totonda ba wifi, totonda internet, tina makolo. Donc, yesikoyo, alzongisi ndeko moko réponse. Soki batindeli yo eloko, yo bwakeli mutu wana badge, bakoma zéro bêtise, akotindelo lisusu te. Donc, elakisi, soki nga nazali na likambo moko ya rando, ou bien batindeli nga ya rando, ou bien batindeli nga nayebi te soki eloko nini oyo abengi bêtise. Donc, nga fona tinda badge moko, badge yango nayebi te soki nazwila yango wapi, naloba zéro bêtise, ou bien batindelinga zéro bêtise. En tout cas, eza ida malamu mais
eloko naibisa nati lokole soki nati lokole je crois na moni bango na bandeko na biso mosusu adi lokole lisusu je crois na mese 30 na bandeko mosusu. Alors kombo oyo botie ya zéro bêtise ezali si bozwi de fait donc bozali match sekei zéro donc si bopoli jamais bokoki kotia yango zéro bêtise na ndenge nalandi makambo na bino bozolobela. Il fallait botia yango anti-bêtise. Anti-bêtise ekokani na zéro bêtise te parce que ntango bolobi zéro bêtise bolingi bêtise esila donc ekosilela mpe na Congo te mais bato nyonso bakotaka na net bato bakotaka na net mingi bazali diaspora. Alors biso oyo na diaspora ntango ozoloba zéro bêtise elingi koloba biloko oyo biso batindeli yo. Par exemple bêtise moko oyo nayebi bino bokomona eza barando mais na banda na histoire mosusu tobandi neti Grace Mbisi ntango azalaki kolongola. Soki Grace Mbisi alongoli alobi ntango kolongola na kolongola atomboli bomu ou bien soutien monaki balobi en tout cas oyo yo makambo azolakisa azobebisa bana ndenge wana moto nyonso alobaka sikoyo ba zéro bêtise bino bozoloba yango wana. Mais eloko nakoki koloba na yo le même Grace Mbisi ntango azolakisa azolongola ezobebisa motu te parce que papa ntango awuti kosomba journal to asombi biscuit to babimi na mwana bake na arrêt de bis ntango bakoleka pa ya marchand de journaux bakomona déjà barevi batia bafoto na libanda bato balongoli déjà mwana oyo avandaka na côté Starbet ntango azokende classe akoleka liboso ya vitrine akomona bato si balongolaki koleka Grace Mbisi. Alors sikoyo zéro bêtise ezali nini po bana mpe batunaka yango soki ngai nazoloba yango parce que ngai nazalaka na bajeune nazalaka na bato ebele ntango ngai nabetaka lisolo basérie Grace Mbisi aza kolongola donc nasololaka na bajeune oyo balingaki na oyo balingaki te. Soki moko alobi na ngai nalingaki te mpo na biloko asala ngai mpo na nini kolongola oui mosu alobi non ngai alobi non mpo na nini omoni mabe mpo na kolongola po papa na mama balobaki donc mpo na ye te mpo na ye ayebi Grace Mbisi alongoli eloko moko te. Na piscine batikalaka pire que Grace Mbisi na balabala akomona pire que Grace Mbisi bafoto ya publicité même ya biscuit akomona plus que Grace Mbisi. Bien sûr bino bokoloba wana baza bamindele mais non ekoma na bato mwini. Bien sûr bokoloba lisusu wana baza baaméricaine non ekoma na bakongolais na bato nyonso yango wana na parti ya moke na lobi na bino eza malamu botia anti-bêtise. Soki bokotia zéro bêtise eza mpe mabe te mais bobanda nano kokolabore na pays moko moko na commune moko moko na gouvernement ya mboka wana na pays moko moko na diaspora nsima bokoti mpe bacommune moko moko donc na kati ya bacommune kuna nde bisika soki bosololi na bango bakoyeba ndenge ya kosala zéro bêtise ndenge bakoloba na bino parce que bêtise moko oyo bino bozoloba ekosuka kaka na monoko. Napesa bino exemple simple bacombattant bandeko na nga oyo nga nalingaka mingi balobaka ndenge nini banda concert eyaka lisusu te bana na biso bakoma kotanga bana na biso bakoma kozwa lisusu bazemi te bana na biso bakoma kimia wana elobamaka na monoko ya bacombattant nyonso. Alors toza na bacongolais inti tokende mosika basalaka na bamairie baza na gouvernement ya bapoto awa bazali na basénat. Alors botuna bango bayebisa bino sondage ya bajeune oyoyo mpo nga naza nango moyebisa bino eza te babebisa bino bajeune banda basérie concert ezalaki na chaque année combien de congolais ya baminere to ya bajeune fille bazala kozwa bazemi ezanga papa. Alors sikoyo sans baconcert combien de banini mpo eyebani légalement na baordinateur na monoko te eyebani mais nga na koinforme bino mwa moke banda baconcert esila etikisila donc surtout natya kaka 2015 ti lelo 2018 po 2019 nayebi yango nanu te ti 2018 donc bana bazwi bazemi koleka ntango concert ezalaki wana sikoyo eza légalement bana bakimi bandako koleka ntango concert ezalaki
mais wana eza légalement ozomona. Donc bana nde na bacombattant bana bachange nde mili oyo batelemaka na gare du nord bazotelema te électricité soko otelemi na gare du nord nde ozwi zemi no oyo batiaka zemi na bamusicien bango nde bazotia bango te mais baza mokie mais zemi batiaka na bato nyonso voire même na bapapa neti biso omamiki okei. Alors yango wana ezali maloba oyo bolobaka na monoko yango wana te eza réalité. Donc zéro bêtise na bino wana eza mabe te mais bokokoka te bokoli déjà botia anti-bêtise. Mpona kocomprendre anti-bêtise soki elakisi nini bokokende na Facebook ya Soleil Diata bokomona ye déjà apekisaka ba anti-bêtise. Donc akamwaka déjà ke moto ayebi te moto basolola na ye te mbala moko ma atindeli video na Facebook on a moyen kutata yango eza te ou bien bayebani kaka na kiyamiti ya Facebook ndenge biso nyonso tozala bandeko mbala moko ba abokele video moko oyo alingi kotala te. Omoni Soleil Diata déjà apesaka déjà baconseil oyo ya anti-bêtise bango na ya mpotu de ya lola. Donc yango wana nati lokole na adilo ngomba soki adina nyoyo na place Mege 30 bosangana bokende koluka bandeko wana si babanda makambo ya ba anti-bêtise sans même kosala organisation bango bakopesa bino idée ndenge nini bokoki kolite contre ba bêtise mais zéro bêtise ekosimba te ekozala kaka maloba na maloba imagination na imagination ndenge biso nyonso toyimaginaka ke bana na biso sikoyo bazwaka susu bazemi te or ke eza bongo te. Nga moko nazalaki na Nderlek bana misato bazolanda nga nakanisa ezalaki je mais bazolanda nga na nsima nakanisa mpo basenganga mbongo mais moko mpenza parce que azolanda nga mpona kolanda nga kaka te mais mpona kolanda vraiment. Bon tokoti na likambo ya Claudie Suka. Claudie Suka confirmation eza net et juste mwana wana azali ya Tracy Mbelenge 98% te poursa wana nde soki bomoni susu doute yali wana bokoki kotala ntango mosusu mwana ya tonton Juvenal to ya Pomba oyoyo asalaka théâtre boyebi Pomba nasoloba Pomba nias te mais nasoloba Pomba wana mosusu po Pomba wana aza kolela Claudie Suka na ndenge akosakana te même ata na ndenge bavantire mais aza kolota ye po Claudie Suka azali vraiment la mignonne to akozala mwana ya tonton Juvenal Kibala parce que Claudie Suka mutakela kozwa ye kuna aya na ye azala toujours pembeni titango Claudie Suka azwa zemi titango vers tango Claudie Suka bala bazalaka toujours bana njili aye wana donc ekozala ya tonton Juvenal na 2% wana mais 180 98% 98% non 98% 98% na lobi eza mwana ya Tracy Mbelenge po ngana tiaka 100% mais 2% oyo etikali lokola oyo alingi aza na doute akoki ne kotala tonton Juvenal Kibala na Pomba ngai na sukisi awa otikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment ngamu na zawana chaîne ya kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nia ya danger donc ba samtalo la zaki bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.